Bonjour na balandi nyonso ya émission na biso ya Diaspora Debout. Émission na biso ya mokolo ya lelo jeudi le 5 juin 2025 ebandi tosengi na bino balandi nyonso ya émission na biso ya Diaspora Debout. Bokota po masolo ya mboka ebandi tangu oyo tosololaka tango oyo to partageaka masolo ya mboka na biso ekoki tosengi na bino bokota vraiment ebele. Bokota pe bo partager ba lien, bo partager ba vidéo, partager ndeko na nga zala mutema malamu, zala mutema kofungwama, fungolela biso mutema soutenir biso na musala munene pe musala kitoko tozo sala, musala oyo ya kubundela mboka, musala oyo ya ba wazalendo, musala ya ba patriote, musala ba nationaliste. Et esenga pena yo pe ndeko na nga yo mutu oyo ozolanda émission na biso tosungana bosunga biso vraiment bo partager po batu nyonso bazwa ba information pe batu bayeba makambu oyo eza koleka na mboka na biso. Tangu oyo tobetaka masolo ya mboka na biso ekoki po tozali na mboka moko kaka République démocratique du Congo oyo ezali pays moko cher po na biso, ezali pays oyo esenga congolais nyonso atelema azwa conscience pe abundela yango. Soki ngai na yo tobundeli mboka na biso te oyo tozali na yango ekozala pasi parce que banguna tellement bakomi na suka, banguna tellement bakomi affaibli, banguna tellement to coincé bango bazoyeba susu te nini bakoki kosala kasi mutema na bango mabe o bazana yango contre mboka na biso, contre biso peuple congolais balingi ko libérer mboka na biso te. Esengeli to benga na banguna sikasiko par la force. Force yango eko ute pa na nga, force eko ute pa na yo, force eko uta pa na biso ba congolais oyo tozali conscient. Toyebi ke kati na biso ezali na ba congolais oyo baza conscient te. Ezali na ba congolais oyo baza déjà manipulé. Ezali na ba congolais ebele baza déjà corrompu. Pe toza pe na ba faux congolais, ba nationalité douteuse, ba espion. Ba espiona biso baza kati na biso. Ba infiltré biso baza kati na biso. Yangwana esenga tozala vraiment mayele to telema to fongola misu po na ko changer citation ya mboka na biso. Soki ngana yo tozwi mayele te, tant oyo tozali ezande tant oyo epesameli biso po biso to telema. Toza déjà na avantage. Munguna za déjà coincé, munguna za déjà affaibli. Bolimbi si bandeko. Munguna sa komi na suka. Siko ezo senga kaka to forcer. O ezali bitumba oyo. Esenga kaka to simba na loboko. Esenga kaka ngana yo tozala conscient. Nde toko mbenga na banguna toko bimisa bango na mboka na biso par la force. Congolais, biso nyonso tozala sima ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Biso nyonso tozala na sima ya gouvernement ya mama Judith Suminwa Tuluka. Biso nyonso tosangana. Tozala sima ya armée na biso FARDC, monter à puissance. Et esenga congolais nyonso tozala na sima ya ba wazalendo. Bana mboka oyo bandimi ko se sacrifier pour na ko sauver mboka na bango. Soki biso nyonso tosangani sima na bango. Bolimbi si bandeko. Soki biso nyonso tosangani sima na bango, munguna akoka te. Parce que niveau ya makambo ndenge ezokendele, niveau ya makambo ndenge komeli, to mati déjà niveau toza na avantage to komi na niveau ya likolo ya kosakana te. RDC o ezalaki pays moko faible. Le eza sous pays faible te.
Peuple congolais, qui peuple moko facile à manipuler. Le peuple congolais est facile à manipuler. Le peuple congolais comme éveillé. Le peuple congolais a hollande la makamu nyonso o ezole kalamboka na ye. Lelo o to komi na tamoko to komi ko contrôler ba politicien mboka na biso, to komi ko contrôler ba konzi ya mboka na biso, toza ko landela bango. Soki to moni mabe moko esalami, toza ko loba. Soki to moni malamu moko esalami, toza ko apprécier yango. Ta o to komi. Toza susu tan oyo ya kotalela ba individuité. Eza su tan oyo ya ko adora ka batute, ya ko kumisa ka batute, ya ko landa ka ba individuité. To komi na tan oyo ya ko sauver patrie. Ya ko sauver mboka na biso. Ya mwana soki na moni Martin Fayulu asali déclaration asengi akutana na ndeko na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. En tant que patriote, na sepeli na message wana. En tant que wazalendo, naza ko soutenir Martin Fayulu na idée oyo ya zui. Martin Fayulu, ba idée ya boye bandaka lezalaki wapi. Martin Fayulu, ozali parmi batu oyo ba pesaki makasi na banguna. Parce que banguna ba longa ki ko diviser biso, ko somba yo ko komisa yo ya bango. Kasi tala nzambe ya République démocratique du Congo, nzambe ya musée dina bala oyo azali père a rêve na biso to bondelaka. Tala ndenge azwi yo Martin Fayulu azongisi yo na ngambu ya pepe, na ngambu ya mboka. Atalisi yo ke ozali nécessaire, ozali très important pona kobundela mboka na yo. Kozala bisika ozalaki te kokangama na bato yo kangamaki na bango te. Soki nazomona ke bautaki ko signer accord moko ini ya opposition oyo basalaki déclaration Martin Fayulu pe andimaki ke bazala bango nyonso sima ya Kabila, bazala bango nyonso na sima ya M23 na sima ya Kagame pona kokweyisa pouvoir ya peuple congolais, pona koluka kosala président Félix coup d'état. Mais na tamu ki kaka boye conscience à Martin Fayulu esali Martin Fayulu a zongi côté à peuple, a changé makanisa, comprendre que na ko trahir peuple na ngate. Martin Fayulu ti lelo oyo yoza maboko pembe soda di peuple nanu osimbi makila ya batuti. Ozape na poste mon côté ba pesa ya l'état oyo o détournant mbongo. Donc pona yo esengeli na temps oyo ozala côté ya peuple. Merci na décision oyo zui. Merci na makanisi ya malamu oyo zui. Ya kozonga côté ya peuple. Ozui conscience ya ko sauver peuple. Oboyi ba organisation sa mboka na biso. Oboyi ko pesa ba Rwandais beki. Oboyi ko pesa Kabila makasi. Parce que na soi-disant opposition à lelo. Opposant oyo azalaki na makila ya batute na maboko. Opposant oyo azalaki maboko pembe. Ezalaki kaka Martin Fayulu. Na kati ya ba opposant wana nyonso. Ba nyonso batikali wana bazala makila ya batu. Ba détourner, ba linga corruption. Pe mingi kati na bango ba nationalité douteuse. Baza ya bisote, bazalaka pe na bisote. Baza ba infiltré, o ba infiltra biso na politique, ba infiltré biso na ba poste nyonso mboka na biso. Ba infiltra biso na armée. Lelo oyo ba eko infiltré biso na opposition. Opposition na biso eza infiltré parce que ba tête ya opposition à lelo mingi bazaka ba nationalité douteuse. Mingi bazaka ba nationalité douteuse. Na kati ya opposition à lelo. Et mingi pe kuna bazana ba opposante ba politicien te. Baza ba opposante ba politicien te. Mingi baza ba commerçant, baza ba étranger.
kasi bandimi kokota na politique ya mboka na biso po ba troubler biso po ba kabola biso po ba pesa moyen na Rwanda a dominer biso a niata biso. Lelo oyo mwana mboka telemi na kombo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo makambo changer. Makambo ebele ekomi ko changer. Makambo ebele komo changer. Mutu lokola Moïse Katumbi oyo ozomona batu oyo bawuti na kati ya ensemble bango moko baza ko déclarer bazoyebisa biso ke Moïse Katumbi ti azalaka wana yende te mutu akambaka oyo ezali ensemble. Donc bakambelaka ye Moïse Katumbi bakambelaka ye moko akambaka na ye te. Donc ye aza na ye ayebi eloko te. Ozwi Moïse Katumbi ozwi Kabila baza bato oyo bayebi eloko te. Baza bato oyo bayebi eloko te nyonso basalelaka bango nyonso na ensemble na PPRD to na FCC Kabila bazali kosalela ye nyonso bazali kosalela ye po ayebaki na ye eloko te ayebi te nini osala yango wana bazwela bango batu basalelaka bango nyonso mais omona bango bazotia kaka mbongo na bango en jeu baotia mbongo en jeu po na osani po na kobomaka pepe congolais bazotia mbongo na bango en jeu po na ko neutraliser peuple congolais, ko faire souffrir peuple congolais. Nde mission na bango. Donc mission na bango ezalaki ka nde yango wana. Esengeli basala nyonso po congolais azwa maele te, po congolais azwa conscience te, po congolais abundela mboka na ete. Makanisi na bango ezalaki yango wana. Misala na bango ezalaki yango wana. Ba distraire biso na makambo ebele. Ba distraire biso. Yango wana tango nazo biso peuple congolais telema esengeli peuple congolais oyo kanga otelema. Pona ta oyo tozali eza tant kutu retournera mitune belete. Ezali tant ya korezuna ka ebelete. Eza tant oyo tant ya ba patriote, tant ya ba wazalendo, tant ya ba nationaliste batelema pona kobundela mboka na bango. Yango na yo congolais eloko biso to senga na yo kaka zwa conscience. Zwa conscience. Ta yango oyo esenga to telema to zala bomoko to simbana to bundela mboka na biso. Peuple congolais na mboka na biso Congo makambo ezali ebele. Makambo ezali ebele. Tobosa na teke Kabila alali pongite. Bisika Kabila azali azako se préparer makasi
azako mi préparer makasi pona koluka kotake biso. Tosenga na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo esengeli gouvernement ese mi préparaka makasi po na koluka ko stopper Kabila Kanambe na ba stratégie nyonso oyo azobongisa pona kosala na mboka na biso. Soki peuple congolais toza distrait, soki gouvernement boza distrait, tosutuka bitumba ya makasi oyo Kabila zo se préparer eza na ba pays ebele, pays lokola Namibie eza sima Kabila, pays lokola Congo Brazza, Rwanda, Uganda, Kenya eza ba pays oyo ba soutenir Kabila. Lokola bango ba soutenir Kabila, tika ete na yebisa bakonza mboka na biso esengeli biso peto mi bongama, esengeli biso peto zala na makoki tozala ba moyen nyonso oyo tokoki kosala pona ko stopper Kabila na ba stratégie na ye nyonso na makambo nyonso azosala. Na sepeli lisusu na sanction ya makasi oyo Christian Bosembe auti kopesa Kabila pe ba lobby na ba communicateur nyonso na ba journaliste nyonso na ba responsable oyo baza na ba chaîne télévision na kati ya mboka na biso ezali interdit ya kolekisa message to image ya Kabila Kanambe na kati ya mboka na biso. Na sepeli na ba décision ya boye eza ba décision moko patriotique oyo eza kosala ke oyo nyonso akotosa te esengeli azala sanctionné to chaîne nyonso to mutu nyonso oyo akoleka pona ko défendre Kabila, Kabila oyo azali rebelle, Kabila oyo andimi ko agresser République démocratique du Congo, mboka oyo yakamba pendant 18 ans. Chaîne nyonso bakolakisa to bakolobe ya Kabila esengeli bazala sanctionné, esengeli bazala pini. Tolanda nanu oyo ezali maloba ya mwana mboka Christian Bosembe. Après to continuer na émission na biso ya mokolo ya lelo. Tolanda. C'est ça qui zui mokano ya kuyebisa na bandeko nyonso na bapanzi sango na bato nyonso ba réseaux sociaux que kobanda mokolo ya lelo epekisami na bapanzi sango tope na bakolo média balekisa tope ba commenter ba diffuser ba betali solo to ba solo la tope ba yamba bakambi ya peperdi wana na eloko na liboso. Deuxième eloko ezali bapekisi kosolola to pe korelayer ba propos ba interview ba masolo activité nyonso ya moto kambaka mboka na biso na tango kala monsieur Kabila ba instruction eza na niveau wana. Donc eza décision moko toyebi ke eza monene eza grave yango moni ke na pona kina ye pana bino pour que to meka peu kosolola na yango kotala po eza nisika moko te oyo to violer ba droit ya bato eza censure te mais eza ndeko pekisa que to komisa TV le quoi tribune ya ko permettre subversion
et salima. Donc voilà, mopoko penza likambo to yango yango wana. Biso nyonso toyoki ke epekisami congolais yo mutu ozwaka mbongo soi-disant soki ya Kabila, Moïse, Matata Mponyo, Denis Esanga soki nani. Tout ça message. Tout ça makambo oyo Christian Bosembe auti koloba. Pour lobby ezala teke ba rendre compte. Pour lobby ezala teke yo na mboka na biso démocratie ezate. Mboka o eza agressé makamba démocratie ezala kati. Mboko eza agressé. Bako tikela ba agressé te baleka na ba chaîne télévisée basala ba commentaire ba mikumisa makato ba communicateur na bango basala ka ba émission pona okumisa ka ba agressé to kokumisa ka ba rebelle. Ata na mboka moko te bako accepter yango. Biso pe na République démocratique du Congo jamais tokoki ko accepter yango. Merci na Christian Bosembe na décision ya munene pe ya makasi obozui ezali décision moko ya ba patriote ezali décision moko ya bana mboka oyo ezolakisaki Congolais nyonso esengeli atelema. Kabila ndimi atia mbongo en jeu pona ko corrompre ba wazalendo. Pe ko corrompre ba soda na biso FARDC. Ba wazalendo bazwi mbongo wana ba lié yango me ba boyi ko corrompre mboka. Na kati ya groupe ba wazalendo ezalaki na 4 wazalendo oyo bazalaki na relation contact na Kabila. Mais lokola Congo eza mboka nzambe nzambe azobatela pe nzambe mutazo bundela Congo bayaki ko rêver bango e baninga na bango ya ba wazalendo babomi 4 personnes wana ba traître o balingaki ba trahi o bazaki na bonne relation na Kabila o bazaki na contact ya na Kabila o bazaki ko pesa Kabila mayele ba stratégie pe ko pesa ka position ya ba wazalendo na ngambu ya ba M23 na ngambu ya Rwanda bazaki ko teka o ezali bandeko na ba wazalendo po Kabila a affaibli bango. Nde omoni Kabila tindaki $200,000 pour na a corrompre ba wazalendo. Nde ba wazalendo ba lakisi mbongo wango me babi bako trahir mboka te. Totala na video ndenge ba wazalendo ba lakisi. Omoni mbongo Moni mbongo Kabila tindi pour à corrompre bango pour bâtir l'espace pour avancer pour à progresser si à comme na Kinshasa pour na kolongola président Félix. Donc Kabila zo sala nyonso ba wazalendo bazwi mbongo mbongo ba lieza mbongo wa Congo. Kabila yaka na Congo na ba boti ya mbula na ba kapo ya mbula yaka na eloko te. Kabila yaka na eloko te. Ayaka na eloko te. Ayaka na ba boti ya mbula na ba kapo ya mbula. Melilo akoma milliardaire. Kabila omona lelo akoma milliardaire.
sikoyo yebisa ngai Kabila akoma milliardaire mbongo azwa wapi azaki na salaire ya boni mbongo ya Congo bozwi ya Congo yango wana lelo ekomi kolobisa na ba ancien président ya Afrique du Sud Batabu Mbeki pona nini po Batabu Mbeki bazalaki na ba mine ba carrière minérale na kati ya mboka na biso o Kabila pesa bango pona bango Congo ekomaki lokola gâteau na bango o esengeli ba partager nde balingi ndenge papa Chira lobaka motambo ekangi nzoko esengi moto na moto azwa à part na ye pona bango Congo ekomaki motambo ekangi nzoko pona bango Congo ekomaki gâteau esengeli bakabola mais Congo eza pona ba Congolais mais bango basali nyonso pona ko faire souffrir peuple congolais pona ko monisa peuple congolais pasi pona ko basali nyonso pona peuple congolais a profiter te na minerai ya mboka na bozwi ya mboka na na richesse ya mboka na kasi bango ba un individu moko boye bango nde ba profiter bango nde ba lia bango nde ba vima mabumu bango nde ba mela supu bango nde bazala bien po bango bazokanisa ke biso toyaki na se ya moi toyaki na moki kotika bango nzoka biso toyaki kotika bango te toyaki jamais kotika bango biso nyonso mokili eza ya biso biso nyonso eza poto profiter biso nyonso eza poto avancer pe to évoluer zomona Congo eza mboka na biso senge biso ba Congolais nde to profiter biso ba Congolais nde senge tozwa biso ba Congolais nde sengeli to mela supu ya bozwi ya mboka na biso mais komona complot ya munene oyo esalamaki na monde oyo pona mboka na biso République démocratique du Congo bandeko nanga complot ezalaki munene pe ezalaki makasi pona ko déboulonner complot oyo esalamaka pona mboka na biso bandeko tika na yebisa bino eza kaka pona grâce ya Nzambe po na makasi na biso moko to na makasi ya président Félix ayengaki kokoka yango te ayengaki kokoka kosala yango te parce que complot ezalaki makasi pona lelo oyo komema États-Unis bandima ko signer ba accord de paix to ba accord ya minerai na République démocratique du Congo ndeko nanga pona ko convaincre grande puissance lokola États-Unis ezali lipate eza pamba te esengeli bozala na makasi. Alors effectivement, aujourd'hui est une étape importante puisque, vous l'avez dit, les représentants de la RDC et du Rwanda se retrouvaient à Washington pour présenter en fait leur vision du projet de paix final. Donc chacun présentait un avant-projet. Ça fait suite, évidemment, la signature de la déclaration de principe, vous savez, la semaine dernière, qui avait été donc signée à Washington avec le secrétaire d'État Marco Rubio pour tenter de mettre fin à un conflit qui dure depuis des décennies. Donc il était question du respect des frontières entre les deux pays, de la lutte contre les groupes armés, la stabilité et la sécurité dans la région, c'est très important pour les Américains, d'autant plus que ce qui intéresse surtout, ce qui motive l'administration américaine actuellement, ce sont surtout les accords bilatéraux qui sont en train d'être discutés sur les minerais critiques, vous savez, des ressources importantes pour les chaînes d'approvisionnement mondiales. C'est dans l'esprit de cette administration
l'administration Trump a négocié ce genre d'accord sur les minéraux, sur les ressources naturelles. Et donc, il y a des négociations entre d'un côté Washington et Kinshasa, puis d'un autre côté entre Washington et Kigali, pour obtenir le meilleur accord possible. Un des accords économiques qui servent donc les intérêts stratégiques des Américains, qui permettront à terme aux entreprises américaines et occidentales d'investir des milliards de dollars dans les mines congolaises et dans des projets d'infrastructure pour soutenir l'exploitation minière dans les deux pays. Donc une fois que ce sera finalisé en fait ces deux accords, et bien là une nouvelle réunion est prévue dans 3 semaines à Washington avec Marco Rubio et les ministres des Affaires étrangères des deux pays africains pour signer déjà un premier pas, vraiment la dernière étape avant un accord final signé là en grande pompe, ça devrait être en juin ou juillet à Washington, mais cette fois avec le président américain Donald Trump, avec ses homologues de la RDC et du Rwanda, même avec d'autres chefs d'État africains. Là, ça sera vraiment une grande cérémonie, un accord final de paix dans l'espoir donc de mettre fin à ce conflit qui dure depuis des décennies encore une fois. Vous savez, pour l'administration Trump, ça sera très important de signer cet accord puisque pour le moment, cette administration a bien du mal à obtenir la paix dans d'autres endroits du monde et on pense notamment au conflit en Ukraine entre donc l'Ukraine et la Russie. Biso nyonso tolandi ndenge makambo ekende na mois oyo tozali d'ici le 15 juin nde dernière réunion mpona kotia basignature ya suka mpona kosisa makambo mpona koconfirme baaccord président Trump na président Félix na président Kagame pe président ebele ya pays ebele africain pe kambi ya organisation ebele lokola président ya Union africaine, président ya SEDEC, président ya ECAC, ya Afrique de l'Est, ya Nations Unies, donc ebele kozala wana lokola témoin bango pe fele signer. Ndi omoni banguna olala te, banguna bazangi kimia, banguna bazwa pongi te. Banguna bazwa pongi te. Banguna bakomi na suka bazwa pongi te, olala te, parce que basatandaki na makambo te. Nde eloko elakisa échec ya binemi, échec ya Rwanda ya Paul Kagame. Congo abimi déjà na libulu bakotisaki ye. Congo eza sous Congo bango bayebaki te. Congo ekomi pays moko fort, pays moko puissant, pe pays moko respecté. Esengeli toyebaka ke président Félix abimisi mboka na biso na kati ya libulu. Président Félix aye ko sauver mboka na biso République démocratique du Congo. Bisika oyo mboka na biso ezalaki, président Félix aye abimisi yango. Président Félix aye abimisi yango. Yango na tika ete toyebisa na bino ba Congolais ke oyo bazokanisa ndeti tokosa ndeti tosala baje bozela mikolo oyo ekoya bino moko boko vivre yango, bino moko boko mona yango, ndenge guerre ezosila na kimia, ndenge ba agresseur obima bango moko, ndenge okende na kotika mboka na biso bazo libérer. Rwanda azobimisa ba soda na ye. Rwanda abimisa ba soda na ye kala mingi te, a libéré République démocratique du Congo. Peuple congolais asusu ya koloba mingi te, tokomo kende na temps oyo ya ba acte et salama. Peuple congolais amona ndenge kimia ekota na kati ya mboka na ye, pe changement ya munene pe ya makasi ndenge ezokota na Congo, ndenge sikoyo tokende
mpona kodévelopper mboka na biso République démocratique du Congo. Nde niveau oyo tokende sikasikoyo. Toza susu te na niveau oyo ya kodiscuter o territoire moko ekweyaki te, tokende siko na niveau moko ya paix totale oyo elobaki président Félix soki balingi guerre totale to paix totale. Nde yango wana tangu naomona ancien secrétaire général oyo ya États-Unis alobaki ke président Félix azongisi Congo na niveau moko mondial, batebe batiaki tembe. Tolanda nanu ancien secrétaire général ya États-Unis makambo alobaki. C'est vrai qu'on a beaucoup critiqué le président actuel d'avoir parcouru le monde. Mais finalement, il a remis le Congo sur la carte du monde. En expliquant ce que le Congo était finalement le poumon de la Terre et l'avenir de la planète. Est-ce que boyoki? Nze boyoki bien te bozela na bandela. C'est vrai qu'on a beaucoup critiqué le président actuel d'avoir parcouru le monde. Mais finalement, il a remis le Congo sur la carte du monde. En expliquant ce que le Congo était finalement le poumon de la Terre et l'avenir de la planète. Congo est comme poumon de la Terre, avenir de la planète. Voilà ngate mutu na lobiang. Mais tu critiques le président Félix, président Morubi voyage. Azo sa tour du monde, azo kene visiter le monde, ezaki vision na ye, ezalaki nzoka président Félix azali kosala mosala aobunda pona kotombola mboka. Lelo oyo yango makambo changer. Lelo oyo Congo ekomi Congo ya kotombwama, komi Congo oyo Congo moko fort pe Congo moko respecté. Biso nyonso toyebi ke na chaque émission na biso ya Diaspora Debout to bandaka yango na kotombola pe konetola Jésus-Christ de Nazareth likolo na nyonso. Na émission na biso ya mokolo ya lelo to kotombola Yesu Christ de Nazareth likolo na nyonso po yenda zali nzambe ya solo pe yende nzambe ya bomoi. Ndeko na ngai yo muntu oyo ozo continuer na kosala mabe, ozo continuer na via masumu. Na lingi na yebisa yo tika masumu, tika kosala mabe. Yo mutu oyo ovivaka ozana binemi na batu, yebaka ke okanga nanu vi na yo moko okanga nzela na yo, pe suka na yo kozala mabe. Yo mutu ozo continue na vi ya mibali mibale, basi mibale, ba fiancé mibale, ba proposante mibale, yebaka o détruire vi na yo. Yo mutu oyo ozo continue na vi ya ekobo, okenda koluka basi ya ndumba, yebaka o détruire vi na yo. Suka na yo ezali felo. Masumu eza mabe, salaire ya lisumu ezali liwa. Yo mutu oyo ozo continue na vie ya kotongaka batu, jalousie, kokoselaka batu makambo, kobebisaka ba réputation ya batu, vie ya bitumba, vie ya koswana ya kofingaka. Yo mutu ozo continue na orgueil, ozo continue na kolangwaka masanga, komelaka badiamba, ko drogaka na nzoto, yebaka salaire ya lisumu eza liwa. Yo mutu oza détourner bien public, oh pepe belé sengeli ba profiter na yango, ba pesi au poste, ba pesi au engagement, mais yo zo détourner pour avantage ya yo na libota na yo, yebaka nzamba likolo azomona yo, suka ne ko suka mabe. Salaire ya mosumuki ezali liwa. Soki yo nanu ndima Yesu Kristo te lokola mokondi pe mobiksi na yo, ndima kotika mabe wana nyonso. Oyo na lobi na oyo na lobi te, oyo yebi na oyo yebi te. Oyo na tangi na oyo na tangi te, ndeko nanga. Nzela ya bomo, nzela ya sengo, nzela ya malamu, nzela ya avenir, ezaka nzela ya Yesu Kristo. Tombola Yesu Kristo na vi na yo. Bitumbe koyela yo, sokoza na Yesu Kristo, bakolonga yo te yendo kolonga.
banguna bakosala complot contre yo soki oza na Yesu Kristo bakoka yo te. Yesu Kristo ye nde nzambe ya solo mpe nde nzambe ya bomoi. Yango wana totomboli ye lisusu likolo na nyonso Jésus Christ de Nazareth, totomboli bo nzambe na likolo ya banzambe nyonso parce que ye nde nzambe ya solo, ye nde nzambe papa, ye nde nzambe créateur. Jésus Christ de Nazareth, ye nde nzambe ya Abraham, nzambe ya Isaac, nzambe ya Jacob, nzambe ya Muze aidi na bala oyo azali père ya rêve ya mboka na biso. Yango wana biso nyonso tolobi merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Topesi bino lisusu bambote bisika nyonso bozwami tokoti na kati ya émission na biso ya lelo ezali Ngai Anderson Bala Pabo, leader ya Diaspora Debout. Mingi babengaka Ngai Anderson, leader charismatique ya Diaspora. Ebele ya bato babengaka nga Anderson 3 étoiles. Anderson étoile de Dieu, Anderson étoile du berger, Anderson étoile de lumière. Ebele pe mingi ya bato babengaka nga Anderson voyant héros. Yemo nzambe papa lobana nga va avec cette force que tu as. Mingi pe ebele ya bato babengaka ngai Anderson lion indotable, Anderson aigle royal, Anderson aigle blanc. Na boya kangote na nzima yango po nyonso eza nga nazali mobundeli ya mboka na nga République démocratique du Congo RDC. Eloko ya makasi nazali défenseur ya peuple na nga peuple congolais. Ponga moko nazali congolais pe naza fier na nationalité na nga, nazalaka fier na betaka tolo ya kozala congolais na sepelaka makasi. Nazali ko soutenir ba institution mboka na nga, surtout l'institution présidentielle oyo ezokambama na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yango wana tosengi na bino bokota ebele bo soutenir chaîne na biso oyo ya Diaspora Debout, bo s'abonner na yo mutu nano s'abonaki te. Bo s'abonner pour nous soutenir musala auto sala ba vrai congolais. Bo s'abonner musala auto sala, bo partager, bo like pe bo commenter tout ça na posa ya soutien na bino. RDC éli pays non permanent na Nations Unies. Banguna bakwei lisusu. RDC monté en puissance. RDC keka liboso, RDC comme un pays moko fort, pays moko puissant. Kabila a échoué lisusu na plan ba projet nyonso mabe oyo aza nango pour la République démocratique du Congo. Martin Fayulu a zongi na côté ya peuple pour abundela peuple na ye. Yango wana masolo ya mboka na biso oyo toza nango na émission na biso ya mokolo ya lelo. Ezali sujet ya esengo, ezali sujet moko ya kitoko. RDC eza éli parmi ba pays non permanents ya Nations Unies. 690 et 687 biso tobimi na 183 voix. Bravo na président Félix. Bravo na Kaikwamba Teresa. Watne. Bravo na musala munene oyo bino bosali. Tolanda nanu discours ya ministre ya affaires étrangères Wagner Teresa Kaikwamba oyo asalaki après victoire na biso na tribune des Nations Unies, après kozala éli pays non permanent na kati ya Nations Unies. Tolanda Teresa Kaikwamba. Ladies and gentlemen of the press, today marks a defining moment for the Democratic Republic of the Congo. With humility and determination, we welcome the decision of the United Nations General Assembly to elect our country to serve as non-permanent member of the Security Council for the 2026-2027 term. On behalf of the President of the Republic, His Excellency Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, and in the name of the Congolese people, I wish to express our deep and sincere gratitude to all member states that supported our candidacy.
We also wish to pay tribute to the African Union, the unwavering support of our continental organization, and the solidarity of all its member states have been instrumental. This election is not only a mark of confidence in the DRC, it is also a reflection of Africa's unity and its rightful place in shaping the global peace and security agenda. The mandate that begins in January 2026 is one we embrace fully. We are conscious of its weight, but also of its significance. The DRC brings to the Council not only its national experience, but also the voice of a continent that continues to bear the cost of conflicts it did not cause, and whose contributions to peace are too often overlooked. We will serve with dignity, independence of judgment, and loyalty to the principles of the Charter. We will work with all members of the Council to advance peace, uphold international law, and promote the legitimate aspirations of people around the world. To all those who have placed their trust in us, we will honor it. The DRC is ready to serve with clarity of purpose, fidelity to principle, and a commitment to shared solutions. Thank you. Will DRC put more focus on the issue in the eastern border of DRC in the Security Council agenda while you're the member of the Security Council? Of course, the situation in eastern DRC is front and center for the Congolese government because it is our people who are being victimized. But at the same time, we need to acknowledge the fact that we are here as a country that has received the vote of confidence of the African Union. We will most certainly come to the Security Council bearing the experience of a country that knows what it is like to have decades of conflict, that has a thorough understanding of the challenges of peacekeeping operations and protection of civilians issues, as well as the convergence between conflict, natural resources, and environmental changes. And this is the experience and expertise we wish to bring to the table, not to serve our own interests, but to serve the interests of humanity, because we know that the situation in the DRC is not an individual or isolated one. We have a lot of crises around the world, and we want to contribute with the strength of our experience and our expertise to the resolution of these challenges. Thank you. wana ezalaki ministre affaires étrangers. Après yango nde tomona ndenge bato bazalaki koya kopesa ye bafélicitation kofélicite ye tolanda. Très bien, merci beaucoup. On s'en réjouit déjà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, madame. Merci beaucoup. Merci pour votre appui. Merci pour le soutien. Thank you so much. Thank you. We appreciate your support. Thank you so much. Félicitations, maman. Merci beaucoup. Merci. Merci, c'est un grand plaisir. Merci. Le reste, c'est temporel. Mais le Congo, les deux tableaux, ça restera. Ça sera merci. Merci. Thank you so much. Thank you so much for your support. It's much appreciated. Thank you so much. Merci beaucoup pour votre soutien. Bomoni ndenge ba paye belé ya Afrique, ya Europe, ya Amérique bazoya ko féliciter po na ngamba bangune eza lokola ba kake, eza lokola ba bombe nucléaire, eza lokola ba missile benga ngoni satade ekwe na ngamba banguna donc moyeba bike ezate ba kufi e banguna musu bakomolo ba ata baza eli bakosala nini ndeko nanga oyebi te musala nini oyo biso sikoyo esenge tosala mpona monde entier. Sikoyo biso tokomi kofanda na table moko na ba grand puissance mpona kosolola masolo ya monde. Sikoyo biso moko pe tokomi na kapasité ya kolobela makambo na biso bisika oyo masolo ya monde ebetamaka pe esololamaka. Biso moko tozala wana e biso moko tosololi yango lisusu
pe biso pe lisusu tokoki koyebisa pe na baninga oyo toza na bango toza na moyen ya koyebisa na bango bango nyonso basoutenir biso mpona makambo ekende liboso. Sikoyo makambo nyonso oyo bazosalama na monde oyo elekaka na monde badesizio ya monde bisika masolo ezobetama biso pe toza na kati, biso pe tozobeta, biso pe tozopesa maloba, tozotia maloba parmi bamakambo oyo nyonso esalama na kati ya monde. Omoni niveau oyo tokomi na yango. Sikoyo bayebisa biso ke Kabila azobongama atake biso na ndenge nini. Tozo signé ba accord les 15 na États-Unis. Comme pays membre non permanent na kati ya Nations Unies. Est-ce que boyeba ke eza ba parmi makambo oyo esalaki ke Mobutu afandisa Congo kimia azala grande puissance na Afrique. Po Mobutu tanga komisaki Congo pays membre non permanent na Nations Unies. Nde salaki ke Mobutu akoma puissant. Malheureusement que président Félix aza na démocrate, aza dictateur te, aza na posa rumia na pouvoir te. Ande na posa ya ko zongisa makambo nyonso na mboka na biso République démocratique du Congo. Yango wana Kabila tellement za ko sala ba projet na za ko mibongisama akosa sous de logo te. Kabila ko progresser te na niveau RDC komi. Na niveau auto komi Kabila akokelo komoko te. Mais to komi na niveau moko oyo ezosenga Congolais nyonso efa pe sa position na ye. Ozali Congolais oza côté nini, oza kota ba yini, to oza côté ya bana mboka koto ya bato ba obundela mboka. Martin Fayulu lelo apesi biso position na ye ke ye aponi kota peuple, kota ba patriote. Conscience ne zongi alakisi pa sali déclaration na ye ke ye ako défendre mboka, ako permettre te Congo ezala bakaniser, ako permettre te Congo ezonga na maboka ba Rwandais biso ba Congolais tozonga ba wumbu to ba esclave ya ba Rwandais, ako permettre ngote. Yango wana Martin Fayulu en tant que patriote, en tant que wazalendo, anzimi a se positionner abwakisa o ezali ba mbongo ya Kabila, ba makambo nyonso ya Kabila, anzimi aya côté ya peuple. Yango wana président Félix a fongoleli Martin Fayulu motema ndimi ko yambaye, bakutana, ba discuter, ba solola pona koluka ko sauver mboka na biso. To sengi yango pe na ba politiciens nyonso batikali, to ana posa bosala les mêmes choses. Bolanda Martin Fayulu to pesa na loboko to luka to bikisa mboka na biso. Yango wana eloko oyo to yaki to yebisa na bino sango ya esengo. RDC to mati susu niveau ya makasi, RDC to gagner to bakisi susu implice to kelsu liboso to komi pays moko puissant capable na se ya moi oyo. Yango wana balandi nyonso ya émission na biso ya Diaspora Debout. To pesi bino merci bisika nyonso bozwami. Nzambe ya Lola, Nzambe ya Aidina Bala, Nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob, Nzambe na nga Anderson Mbala Pabo apambola bino, azala na bino, alongisa bino, abate na bino. Vive la République démocratique du Congo. Tika ete Nzambe apambola chaîne na biso oyo ya Diaspora Debout. Nzambe apambola ozali mboka na biso République démocratique du Congo. Nzambe apambola balandi nyonso ya émission na biso ya Diaspora Debout, ba abonné nyonso pe mboka na biso, ba konza mboka, FARDC, ba soda pe ba wazalendo. Nzambe apambola bino, tokutani na mbalasima émission na biso esuki awa. Merci beaucoup. Bye.